na kapitale pa ina biso bana na Nzambe. Tobongola mitema ngo ko bongola ngo mbala boni ndeko molingami. Tango yo bongola ki motema, tango yo tiaki makolo na yo na kati na église. Oso bongwani, oso tiki ndenge biloko nyonso. Boni, kaka bizaleli wana, oyo zalaka na yango. Nasiko na kati na église, ozali na yango. Moyibi olingi kotika te, mibali na bato olingi kotika te, basi na bato olingi kotika te. Ko ba divorce kaka yo, makambo nyonso tu kaka yo. Kasi ozali na kati na ndako na Nzambe, babengi mwana na lumière. Te, lumière na kotikati na yo te, ozana na kati na mokili wana ya bapaya. Ozali kati na mokili ya bapaya. Yesu tango akotaki na mboka wana, eloko liboso alobaki, asakoli bango liloba na Nzambe, po batu ba changer, po batu ba bongwana, bo bongola mitema. Lokola ngana ye na kati na mboka na bino, boni lumière, tika lumière wana engenga kati na bino. Lokola biso to koti na 2017, makamu na 2016, tikali ndeko, longola biloko oyo salaki, soki koyi nezalaki kati na yo, soki biloba lo bezalaki kati na yo, longola yango. Tika 2017, ezali 2017, ndeko tala chiffre 7, ezali nini, mukolo Nzambe azwaki repos. Mukolo ezalaki repos ya Nzambe, asalaki biloko nyonso, na mukolo na 7e jour ya pemaki. Azali kotala, eske biloko ngana sali, ezali malamu, to ezali mabe. Atalaki nyonso, azali ko banda ya bandaki, tina suka alobite nyonso, ezali malamu. Bongo ya yo, banda yo bongo li motema, nyonso ya yo ezalaka mabe, ezalaka malamu te. Ye moko Nzambe, azalaki kotidje biloko ya salaki, alobi biloko nyonso ngana sali, na mukolo na 7e na pemi, natala ezali malamu, to ezali mabe. Atalaki nyonso te, ezali malamu. Bongo yo banda yo bongo li motema, bizaleli na yo nyonso, olingi ko changer te, otalaka te, otala bizaleli ngana zanango, eske ezali bizaleli ya mona lumière, ezali malamu, to ezali mabe. Alléluia. Nani yo okoya kolongola ngai na maboko na Nzambe? Ato osomeli ngai biloko ya mutuya. Ata osala olobite nde ngai nazalaka ndeko okoki kolongola ngai te, pamba te oyo nga nazwi eleki munene, na yebite nde biloko nyonso toyo ekobeba, ngai nazali kowela bokonzi na Nzambe. Alléluia. Esika ngai na kokende kopema, esika ngai na kozala na kimia. Ata ofingi, ata yo choli ngai, ata lobi ndenge nyonso, wana ekipe ngai te, wana nga nazali nango te, kasi eloko nga naza nango, nasimbi Yesu kati na bomoi na ngai, lumière ezali kati na ngai, nakobanga eloko moko te, nazali na kati na esengo. Pamba te soki totangi na Esaïe 8:23. Pona kokende na lumbangu. Esaïe 8. Totangi na Esaïe 9:9d, elobi nini? Yawe akomisi esengo na ngai, akomisi esengo na bango monene. Opesi bango mingi esengo. Bato bazalaki na molili, Nzambe akomisi bango esengo. Bakomi tango nyonso tuko sepela, lokola njete bambumo yo bakei muto yo akoni eloko na ye, bongo eboti malamu, bongo alingi kokende kozwa bambuma. Mutu wana komaka na esengo, alonaki bambuma na ye, alonaki pondu na ye, alonaki madesu na ye, alonaki loso na ye, loso wana azwi ate esheki moko te, bongo eboti malamu, bongo sikoyo akomi na tango ya kokende kobuka yango, mutu wana azalaka na esengo ndenge nini? Azalaka na kati na esengo. Yango na Bible ezali koloba, tala Nzambe akomisi biso batu na esengo. Tozali susu batu na mawate, kasi tokomi batu na esengo. Pamba te Yesu afandi kati na mitema na biso. Ndeko soki mutu yo bazalaki na molili, azali kobetela yo histoire na ye kobanda bomwana, kobanda na bakoko na ye, ndeko ekopesa yo mawa. Ekopesa yo mawa po ya kozongisa ye kati na molili. Ndeko na yebite yo ndeko nani oyo zali kozonga po na molili, olobi nasi na sambeli mingi, nga tika nga na tika Nzambe, nani ayebisi yo?
autika nzambe oyo ya gu, nzambe ya bolingo, nzambe oyo bakamaradi bobotamaka na bango, mingi bakufa na basida, mingi bakufaka na baaksida, mingi bakufaka na bamaladi ndenge na ndenge, mingi bakufaka na batibe, ta mususu kati na fami na yo. Bozalaki kokufa na maladi ya tibe, maladi ya lolenge nyonso, maladi ya ndenge nyonso, ezalaki koya kati na bomoi na yo. Nzambe oyo abikisi yo, abikisi na bamaladi wana, abikisi yo kati na maladi oyo bandeko na bakufa, kasi nzambe abikisi yo. Pona nini mutu mususu aya kopesa ngai toli longwa na maboko na nzambe? Outi wapi? Ozalaka wapi? Kombo na yo nani? Soki satana, obongwana ki satana, po oya na kati na eglise, oya kolongola ngai mama mbongo, nazanga kosambela, olongola ndeko moko, olongola kati na bonzambe, okokoka biso te, pamba te mutu tozwi, azali motoya, azali lumière, Yesu Kristo, azali lumière kati na bomoi na ngai. Mutu moko te akoki ya kolongola ngai. Soki libala, soki eloko nyonso, te ndeko, wana toko yoka na sima, okoki kolongola ngai te, po nazali mwana na lumière, na uti na molili, kaka yo, oya kozongisa nga na molili, okozwa ngai te. Yebisa ndeko na yo ndeko, ozali na autorité. Mutu ayeli yo po na kotonga na kati na telefone. Lobane te, nga nazali mutu nanu na kotonga te. Avant na kosolola, tika to bondela. Ndeko kanyi molimo nyonso ya songi. Olobi na kombo na Yesu. Nazali kokanga molimo na songi. Oyo nyonso akoloba, ezala lipambo likati na ngai. Na kombo na Yesu, amen. Mwana na nzambe, lumière. Okangi molimo na songi na kati na telefone. Nanu bo sololi masolote. Bolingi kosolo ndeko tika to bondela. Tika to bondela. Poto nde tozali bana na lumière. Nazali kokanga molimo nyonso na songi. Oyo tokoki kobimisa na pokwa na lelo. Oyo tokoki kobimisa na tongo na lelo. Na kombo na Yesu. Amen, amen. Bobani masolo na bino. Mutu ayeli yo na kotonga. Akotonga te. Mutu ayeli yo po na mabe. Akoloba mabe te. Mutu ayeli yo po betelo ni solo na ya divorce na yo. Po na divorce na ye. Po yo po sala divorce. Ndeko yo koyoka yango te. Akobanga po molimo mabe. Ezali na kotonga. Ezali moko na molimo mabe. Deja so bengani molimo wana. Akobimisa lisusu likamu na kotonga po na nini. Lumière. Balobi Yesu Kristo tango akotaki na kati na mboka wana lumière engengaki kati na bango. Bamonaki pole engeli kati na bango. Biso bana na nzambe tozali bana na pole, tozali bana na lumière. Esika nyonso totiaka makolo bato nyonso to ifale batatola bawana bazali bana na lumière. Ye wana soko kei na songi akokutisa yo. Omona batu pe omona babando kokima yo. Ye wana alingane kotonga te. Nani oyo akoki koya kolongolo pembeni na nzambe? Nani oyo akoki kolongola yo na maboko na nzambe? Ndeko satana azali pe na kati na eglise. Satana azali pe na kati na eglise. Yango na Yesu alobi to sala keba. To sala keba pe bozala na ekenge bozala pe na mayele. Ondimaki Yesu na yo lokola mokonzi pe mobikisi azalaki kati na motema na yo. Ozalaki kosalela nzambe malamu. Ozalaki kosalela nzambe na yo lokola na batindi yo te. Yo moko ozali kosalela nzambe. Tala lelo yo bolembo ekoti kati na yo. Pona nini? Oyokaki soya mabe, oyokaki likamu na mabe, nani apesi yo mabe, nani alembisi yo nzoto. Ndeko kolema nzoto te. Mutu azali koloba na yo, azali mwana na molili. Alingi te lumière ezala kati na yo. Tokomi na 2017 sala musala lokola nano salate na église na yo. Linga mobali na yo lokola nano lingate. Linga mwasi na yo lokola nano lingate. Linga bana na yo lokola nano lingate. Sala musala na yakati na église na yo lokola nano salate. Lumière ekozala kati na yo. Tokoti na 2017 ezali koloba malamu to sala makambo oyo toko sepelisa nzambe. Tozali bano oyo nzambe azalaka te kati na bomoi na biso. Kasi nzambe afandi kati na bomoi na biso. Tozalaka bato na yekobo, tozalaka bato na moyibi, tozalaka bato na milangwa, tozalaka bato na kochola, tozalaka bato na mabe. Bongo mabe wana yo ndeko na ngai oya kolongola nga kati na bonzambe. Ngai muto na komi na lumière. Eloko nini yo kobangisa ngai? Okobangisa nga pona mokili oyo, okobangisa nga pona misolo, okobangisa nga pona nini? Te, nakobanga pona eloko te.
nga na yebe nazali koluka eloko moko bomoi na seko oyo ekobeba te oyo moto akoki kobotola ngai yango te nakozala libela na libela kasi mokili oyo tozali okoki kozwa nyonso kasi ezali na limite okotika yango bana na yo bakomonela yango pasi bakomonela yango esengo te ta mosusu esengo wana ekokende epai na bato mosusu moto wana akoya kobeta tolo na kindoki na ye lokola ngai naza na kindoki bomeka na lupango oyo bomeka na biloko oyo bomeka soki bokosila te ndeko tala eloko oyo ndeko na ngai kasi yo moto ndimi Yesu Kristo oyebi kuna na lola ndoki azali te moyebi azali te tika ngai na stoppe babiloko ya mike na stoppe soki nazalaki kotonga soki nazalaki kochola tika ngai na stoppe yango na ndimela na ngai Yesu oyo na ndimeli moto te aya kolongola ngai na bokonzi na Nzambe mwasi te mobali te mwana te kamaradi te yo nani oyo koya kolongola moninga na yo kati na bokonzi na Nzambe ndeko okoki kobima malamu kasi na toli ya mabe ekoki kolongola yo bolingo na Nzambe toli ya mabe epai na kamaradi wana alingi te yo kota na lola kamaradi wana alingi te yo sepela yo zala na esengo okende na mawa na lola bakamaradi mosusu bazali bongo ayo yebi te ngai na komi na ngai kosambala ndeko okochange mangomba boni na bato babando kotia akomi kuna munoko kayo koma ya yo kaka bisika te kaka bisika nyonso to akomi kuna ndeko molingami tala tangu na biso ekoki leka na kochange toza na milulu makasi na France ndeko na ngai ya Nzambe malamu mama na ngai azali kobongisa